congodialogue.com. Bonjour, bonsoir, Nabana Congo. Wabino Molobeli Amboka, le prophète King MB Elize, Boyebelinga Mingina Kombo Bishop Elize. Lelo na eko ebisa lisusu bana Congo, l'air est grave. Eloba lek nanga boketwa yambo, l'air est grave. Eloba lek nanga yi commandant Esso, l'air est grave. L'air est grave ba Rwandais ba kanisi ba kosaka na biso ba Congolais botelema. Mama exoxy benga ba Congolais ba kota émission lelo eza grave makambo eza ya minene akoloba mama. Yebisa papi volcan lek nanga sika zali kuna. Na professeur Tiakou Diakota, lek nanga odombo, merci, bonne guérison. Bolobana papi cho lenga kota. Bo benga. Ba Congolais, ba na Congo, bo telema, parce que ba Rwandais, ba koko leke la biso ma yelete. Tant ke nga na kozal na bo moi. Na mwana nanga Esther Sendula kozal na bo moi. Toko tika la kaka ko denonse ma bena bino ba Rwandais. Ba Rwandais, ba koko leke la biso ma yelete. Oyazali ma fille Esther Tsendula yebisa bola akota Didier akota Goudron vieux Goudron akota makambeza ya kobeba confinement ezo banda lelo na Kinshasa pona nini na komini ya Gombe kaka congolais tozana discernement nzamba pona ka mutu moko po a utiliser lolenga za ko utiliser nga musali na nzambe confinement ezo banda le 6 avril lelo na komini ya Gombe. Et le 6 avril 1974, Baboma, président Abiyarimana, le 6 avril, na 74, il y a maintenant 26 ans, Bazalaki na président Cyprien, il y a Burundi. Génocide des Banda, il y a Rwanda, et Banda le 6 avril. Il y a Tchaka le 7 avril au 17 juillet, président Paul Kagame, au Azali Hitler africain. Maman Louise Barbeau, Kadhafi, Yayo Mitanu Yango. Bana Congo, confinement, on a bon dimangote na ville à Kinshasa. Nazo kota na ba détail. Ezali coup d'état contre Félix Tshilombo. Oya zo yo kabisote. Alinga teka Congo na makamba vaccin. Nzo kande ba Rwanda ba prepare coup d'état. Le 6 avril au 26 avril 2020. Bande konanga botala le 6 avril 2020 ba kosibiso na makamba théâtre na bango na caméra le 6 avril caméra ye wana yebi coup d'état ba sala Félix ba tindie na parc ya matete eza ba jeune na bango congolais bon ndima kabindi mandi mate confinement wana boyebi premier pillage na Congo boyebi deuxième pillage na Congo commune ya Gombe zala ki victime balingi ba protéger ba institution yonso bali babo protéger ba Rwandais nion so bavanda na commune ya Gombe ba Rwandais bavanda ka suna bali metete na ma campagne te tous les Rwandais habitent à Gombe ba ambassadeur nion so bavanda na Gombe ba Libanais ba homme d'affaires nion so bavanda na Gombe ba so préparer coup d'état de 6 avril to lelo au 26 avril ba kwesa Tshilombo. Na yebisa ki bino bana Congo na za sentinelle. Emission eleka ki pa papi gene na bokoto na lobela ka bino likomo wa mutuya. Joseph Kabila vanda ka lisusu na kingakati te. Joseph Kabila akoma ko vanda na GLM. Pona nini na zongi GLM? Tango balobi Félix a gagné akenda ki kingakati. Balobi siko azongi GLM akutana ki na obabengi Vital Kamerhe la semaine passée. Maintenant, Joseph Kabila, yé wana zana GLM, pour a diriger l'opération à coup d'État. Na yipsa ki bino ke Rwanda Air, ezali société ou ya Rwandais aviation. Rwanda Air, bande konanga, badmous basala kuna bali bata ba service et renseignement militaire à Rwandais. Alors, bomona ki boulevard du 30 juin, ba commission ou mounene, avion ko kita wana, avion ko kita na boulevard du 30 juin à pété. Ba hélicoptère Puma, oyo ba Rwandais bazanango eko kitawana na pété. Aéroport na biso balobi bakangi. Mais na laksaki bino na bokota na 100% Info TV. Zoé Kabila za na Afrique du Sud. Zoé Kabila, Félix lobi okangi ba aéroport. Mais Zoé Kabila za na Afrique du Sud ayaki dimanche.
akoma ki dimanche ndenge nini soko chetembe kongola lingaka ki mona meso kota na YouTube beta 100% info tv vidéo ezawana ya 1 minute zoa la ti masque akoti na na petit porteur ngana lobaka avec ba preuve na lobaka pona bilobela te nazali sentinelle ya mboka Congo lelo na telemi pona koyebisa bana Congo l'air est grave totelema balingi basa la coup d'état tozonga sus na de, na compte raison à zéro Félix azali un mal lelo na kobengeza un mal moko moins nécessaire pas nécessaire mais ce qui lelo basali coup d'état obi lelo ba kosala biso Alexis Tambwe Mwamba président Sénat Zuma Kambo va modifier constitution après avoir modifié la constitution vous savez ce qui va se passer Batché Labino Zoé président ba meka magie na Joseph serait simité Batché Labino Zoé Zoé yona kimi depuis hier kota na YouTube beta 100% info TV okomona Zoé a matin na petit porteur azan Afrique du Sud Zoé azan Afrique du Sud hein j'ai été contacté pour na batté Zoé na kuta na Zoé pour na likamunini banda kalawana na kuta na kana yote depuis 2003 bokangi kutino papa na ngamolimo bobeti lelo ye wana sana azap paralysé alors yo Zoé yé na Afrique du Sud obatu ba benginga bolobi yo nani mokonzi azana besoin nga na ebi mokonzi na Congo za lakate pays sous occupation rwandaise même moi na mboka Félix il a trahi le peuple mais na minute yo Félix Tshilombo ozali na ozola na cité ya Oyate Félix Tshilombo yo lalaka na Ntsele et na résidence na eux privé oyebi ke basombela yo ngando ya 7 mètres na nani na moto ba bengi politique anambe tango bakosala coup d'état bakoloba nini président Kimi donc bakoloba obungi lokola nano chebe ya bunga obunga lo obungi lokola arma tungulu ya bunga bakokango kaka na Ntsele wana ba memi yo tout droit na kingakati ba pesi yo ngando oyo Joseph Alexis biso ya 7 mètres ba lié yo ba président bunga histoire na opeke kakaboy tu es un mal moins nécessaire yango na ko yebisa bana Congo botelema na yebisa bana Congo bola muka confinement na bondima yango te bazo préparer coup d'état yo ngobila ozali criminel au moment ba na bandundu na yumbi bozo ko boza na service ya Joseph Kabila yango moni bazo sala ba événement moko boye ba bimisi kiungu pona ko distraire bato ba kimisi kiungu kiungu azana na katanga John Numbi ayebe sika azali mais comment Félix Tshilombo ozwa une équipe de 80 personnes otinda bango na Lubumbashi non insécurité ba créer na Lubumbashi ezali Hippolyte Kanambe tu l'appelles mon frère Joseph une année yango 3 mois to komo kota na 4 mois atikala ko bengo frère na ete atikala ko benga yo oto bengi na lopoto partenaire na ete Félix Tshilombo yo kakate oyina makamba vaccin conseiller na yo Roger Kamba abandi ko lobake non président yeba kite omoni ke pena conseiller na yo Roger Kamba azola kisabatu ke yo zali na oto bengi incompétence na immaturité politique ba déclaration ya Roger Kamba conseiller na yo makamba tali santé azola kisapena ke yo zali ozali incompétent ozana immaturité politique mais lelo na yo makambu ya coup d'état bana kin premier pillage bat bazala ki victime ezali komi na Gombe deuxième pillage na tanga Mobutu bat bazala ki victime komi na Gombe na Afrique du Sud na France na Italie na États-Unis confinement ezana na quartier mokote c'est toute la ville mais o bakamatika ka komi na Gombe balobi confinement po betranger nyonso ba vanda kana Gombe ba ambassadeur nyonso ba vanda kana Gombe ba Rwanda nyonso bazana Gombe ba Ruberwa émission précédente na langa lobage pa papi gene Joseph Kabila il y a plus de 6 mois ba bimisi na banda kwa l'état banani oto bengi ba locataire nyonso 300 appartements 200 villas ba tondu sina ba Rwanda ce sont des militaires après ça qui au pouvoir pour diaspora telemelaki a telemelaki Joseph diaspora yebisi communauté internationale na ba marche na ba pétition na ba sit-in na masolo musu ya kati alors lelo yo Félix Tshilombo ozoyo kate metala lelo balingi basa le coup d'état bozomo na ba date angote le 6 avril 1974 sona bi 74 Joseph akoyebatena lo ba 94 ba bomi ya Biarimana début à génocide
lelo oyo ba Rwanda bazo fêter 26e anniversaire na bango. Alors mutulokola abiyarimani Paul Kagame les terroristes les sanguinaires oya kosaka génocide ya batuti non ils ont génocide na Rwanda c'est lui qui est le commanditaire ya génocide alors bande konanga bana Congo bazusus le 6 avril deuxième 6 ba bandi confinement pour ba battre la commune à Gombe ba sala ba besoin na bango buzoba na bango na pété population moyebo kota na Gombe te po ezali dia quadrier za ya koyinda talaba na Congo na za sentinelle na yaka pona koyebisa bino makambo a solo Congolais, boya confinement wana. Tchango. Bande konanga na Tchango. Bande konanga na Moamba. Bande konanga na Lukunga. Bande konanga ya Funa. Bana Kin. Naza kinwa ne grandi ya Kin. Mwana Dallas. Bino nyonso direction bo kende na Jelem na Gombe. Bo kanga Hippolyte Kanambe. Ali Apau. Ali Kambeka. Akachwa. Koalisyon na bino te ebi angote. Félix Tshilombo zolinga koyoka te. Joseph atana ndoto akutikala kolinga yote. Joseph atana ndoto akutikala kosepela na yote. Alors bana kin naza mulobeli ya mboka. Na ye na telemi. Po Nzambe alobaka na nzela batu 10 batu 20 te. Je suis dans un réseau bande ko bazana na France, bande ko bazana na États-Unis, bande ko bazali ba héros dans l'ombre même na UK. Bandeko bazali na kuna na Mossad bazali bango ndeto solola na bango masolo akati ngane na bimisa mutu me ba to ba sala force nanga eza nzambe na bandeko wana donc confinement ezo banda le 6 avril date o baboma biarimani abiarimana na président Cyprien ya Burundi baboma bango le 6 avril 1974 ba yeko district bino na moni Facebook, YouTube et Yindi, Kamere, Babengisie na procureur, na parquet général près de la cour d'appel. Distraction. Distraction. Le 26. Le 6 oyo. Le lo. Eza lundi. Au 26. Bitolo Baranakin, Soro Monindo ki belela. Félix Keba. Félix Solola Masolo Katina Américain. Solola Masolo Katina Bandego Moussousou. Pona minute oyo. Les Rwandais sont déterminés à travers le coronavirus ba éliminer yo. Ba meka ki liboso ba sala auto bengi confinement. Et a ki population était le maba boma na ba soda. Na cité ya Oya. Conseil mabe caméra pesio alubi ke nova nantele. Ovanda kana ntele. Caméra yebi coup d'état ba lingi ba sala yo Félix. Pourquoi ka capitale ba date ezali symbolique ba date ezala ka pambate. Le 6 avril 74 baboma abiarimana le 6 avril 2020 confinement et bandi le 6 avril 2020 kamere babengie biso bana nzambe ba chrétien né de nouveau bozomo na ngote 6 c'est ça 3 fois marque de la bête 666 diable a telemi na Congo mais a kolonga biso te l'église est plus puissant que le diable a été vaincu il y a plus de 2000 ans à la croix. Le diable, c'est un ennemi vaincu avec tous ces démons, même les démons de Corona. Alors, bana Congo, ce qui est pour télémité, bana Kin, capitale, ce qui est Kouéi, Mboke Kouéi. Yango, Moni, Joseph, a cautionné ba kamere, otindi 80 personnes pour aller Kambouya. Ya moto, babengi, Gédéon Kyung. Pour n'a kokanga Gédéon Kyung, il faut une délégation à 80 personnes à Lubumbashi. T'as la Félix, tu es un mal. Tu es un problème à Congo, Zayo. Mais na minito balingi ba boma yo. Ce qui nazala ki na mutema mabelo kola yo. Mbele mbe na avertir yo te. Mbele na avertir 10 millions de Congolais te. O tiye un mal moins nécessaire. Na ko linga te baka mate a muto ba bengi Alexis Tambwe Mwamba ako ma président de la République na ko linga yango te. Malgré o trahir, malgré o bomimboka. To gange liyo wapona likambu ya nini ya vaccin, test a vaccin. O si yo kibiso. To gange le pole gamba test a vaccin o mutu na yo nanani comment il s'appelle Muyembi azasu Muyembi te alongo muluba komi Muyembira ku Rwanda azolo ba français quand c'est comme sous bi français te nous avons été contactés nous avons été choisis mais qu'est-ce que tu veux dire par là olingo jouer na langue de Voltaire nous avons été choisis nous avons été contactés ne badinez pas avec le peuple congolais congolais za kobaite
Mais le plus grand problème, tu es un mal moins nécessaire parce que dans moni, tu gagnes lui au yoki. Mais ce qui est Kabila, c'est là qu'il y a. Ata tu gagnes quel n'gara yokate? Félix Téléma. Félix Balingi Babomayo. Le 6 avril 2020 au 26 avril, 20 jours de confinement, c'est pour protéger les institutions. Pour être pillage, et ça la ville à Kinshasa. Ba salinde ngwana pote ba Rwanda nyonso ba vanda ka ba Rubero ba Nyarugabu ba vanda ka na commune ya Gombe. Il n'y a aucun Rwanda na cité. Ba Rwanda bazaki na limete na tanga mobutu. Ngaza kinona bota mi mwana Dallas. Ba Rwanda bazaki kinona na bagi na kin tanga mobutu. Ozomona ba data ngote le 6 avril. Juvenal Abiyarimana Babomaye il y a 26 ans passé le 6 avril. Yo pe ba tie confinement na Ngobila Ondimi. Ozon dima confinement nzokande bazo préparer coup d'état ba ko encadrer commune à Gombe moyen population kota te ba char de combat et kobima ba botoli au pouvoir yo na ntele et qu'est-ce qui va se passer okokima te ba ko kangayo ba ta sodana ya Joseph bazana kibomango ba ko kangayo ba memio e pa ya na ngando ba sombela yo na Joseph ya 7 mètres allié yo te trop c'est trop. Joseph yo tangu ne kokyo daye. Joseph tangu ne kokyo kufa. Joseph na maudire yo. Na maudire jour en naissance na yo. Okamati na Sidi Kivu sale hôpital au pesa ngo kombo ya Mama Sifa. Mama Sifa c'est pas ta mère biologique Joseph. Mama Sifa yo mta bota yo te. Olobi na bato Sidi Kivu na Maniema ba na likambota li coronavirus boya na nini na hôpital ya Mama Sifa. Mais Félix tu as fait une année 4 mois yangoyo. Na mbujima yo chama kolote ba hôpital ba hôpital ya mbujima yeza malamu te ba hôpital ya mbujima ina kura na ville mbujima yeza te ba pekisa na Joseph okene mbujima Jean-Pierre Bemba uti exil atamboli na Equateur Mobimba Martin Fayulu akebandundu Mobimba mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe l'homme qui écrit le futur le politicien le plus généreux d'Afrique atamboli et Kakatanga Nord Kivu Sud Kivu Maniema. Mais yozui pouvoir okay, na fief na yote banakin bobo ya confinement na pesi mot d'ordre ngaza leader ya mouvement citoyen la sentinelle na pesi mot d'ordre kinon mongote a obéir na confinement balingi basala coup d'état ba Rwanda basonga li sous 100% botelema changu mwamba lukunga funa direction ye wana zana kingakati te muta kosa binote Joseph avandi mikolo na Jelem akutana kina mutu na ye kamere ba distraire bino na ba makambo 100 jours non makambo 100 jours kamera lo baki ango bien le coordonnateur ya 100 jours eza camarade ya Félix Nicolas Kazadi yenda zali coordonnateur ya 100 jours ba bengi sa ena no liboso ba bengi si ete alors congolais congolaise ba date et lobaka na biso basal na nzambe dieu est numérique dieu est chiffré date ya le 6 avril 94 ezaki liwa ya Biarimana alors bazo fêter na Rwanda 26e anniversaire ya génocide ya Rwanda o Kagame les criminels azoloba génocide ya o ya batuti botele mabasa la coup d'état. Même si Félix a été kimboka, botele ma basa la coup d'état. So ki batouana na boutoua lelo, ba koti, boyebi boulevard du 30 juin denge koma, avion kokita, hélicoptère kokita, panda kuna bango ba Rwanda baza na kati. So ki ba botoli ba institution, ba botoli mboka, tozongi na case de départ. Na bino boku misaka Félix matin, midi, soir. Béton, Félix. Nazolo beloka bopona mawa papa et chenti segedia c'est un père pour moi nabino balubo bofinga kabatu pampamba wana nazolo bopona papa et chenti segedia à cause de chenti segedia on nazolo ba soko zalaki no fils et chenti segedia nangana lo bangote malgré ta trahison malgré makambozo sala er moko pozo banga biso diaspora c'est grâce à la diaspora te timbisi makamba coronavirus mais siko yo confinement on a Félix Boyango balingi ba bomayo Kabila linga kote, Kagame linga kote, Rubero linga kote. Mais on a bango ba frère.
biso tozo kebisa yo yo ebindenga za Afrique du Sud na ebindenge nini ke balingi basala coup d'état du 6 au 26 avril na ebindenge nini so na zaki mutema mabelo kolo Félix na ebisa yo te. Pourquoi tu ne comprends toujours pas? Pourquoi tu ne comprends toujours pas? Joseph Kabila ndako tchou bakal yo ko tchou bakal te eza coalition. Comment tu peux accepter ndeko bozala ki na cash na Nairobi yoko postulé na 2018 2023 nani babengi comment il s'appelle Vital Kamerhe na IDPS nana ko ndimaké candidat ya cash na 2023 na président ezala Vital Kamerhe nani ya ko voter Vital Kamerhe ozondi mababilo ko musu pena donc na yebite soki ba melza omelaka nini na yebite soki ezala kanini yomoko pona combo yango muni ba cadre IDPS ba telemelio Jean-Marc Kabunda lobi ke na tata Raphaël na stade de Martyrs tango sala anniversaire na bino IDPS lobi nini IDPS est vendu libela na libela il a répondu à qui il a répondu à Kamerhe même Jean-Marc Kabunda Peter Kazadi Augustin Kabuya Shabani mutu moko ta kondiba na IDP na arondima ke na 2023 yonde ko so échoué na yo caché za la kaka non ou bien candidat ya cash na présidence et za la Vital Kamerhe atana ndoto. Atana ndoto. Alors, banakin, botelema. Bondi ma jamais. Confinement wana. Te. Bazo ko se la batouba, ba coronavirus, ba bandé on kaka na gombe. Alors, tout ça en Afrique du Sud, bo tout na même sans rival petit nanga zaliao. C'est toute la ville. C'est tous les pays. Pays mobimba, Afrique du Sud. Na France, c'est ça France mobimba. Royaume Belgique, c'est ça Royaume mobimba Belgique. Na Italie, na Espagne, pays nyonso. Ba kosi bino confirmé ça kaka na Gombe. Non, muta kosa bino te. Ba lingi ba sala coup d'état. Ba protéger ba ambassadeur, ba protéger ba Rwandais nyonso ba vanda kana na Gombe. Ba protéger ba institution po ba ko beta bino mukatu ya coup d'état bo sutuki. Na zongeli la répétition est pédagogique. Abiyarimana kufa le 6 avril net date oyo 26e anniversaire ya mort Abiyarimana. Azalaki na président oyo babengi Cyprien. Mobutu ayebisaki bango bo matate bayokaki mobutu te. Et l'auteur, le commanditeur ya génocide du Rwanda ya lobaka de Tutsi azobeta te le 801 million. Biso to kufa plus de 10 millions de morts Rwanda. Kagame mukusaka na biso te. Tout ça, Félix, au yokisi ba Congolais soni, particulièrement pe ba Luba. Ozo ke noko sala alliance, na moutou a Boma Etienne Tshisekedi. Ozo pe Rwandais, asala mouzole ya Etienne Tshisekedi. So te lobi boye, bino ba Luba bozo mou na oumabe. Boko kou, tala, omoni, hein. Se Bible lobi, celui qui aime bien, châtie bien. Nous devons dire la vérité à Félix. Si ko ba Luba sali coup d'état. Mouluba ni na telemi na Kinshasa. Mouluba ni na telemi na Porto. Oya akoumi saka yo Félix, aibi se ba Luba sali coup d'état. Moi, je suis un homme de Dieu. Je ne me réjouirai pas de ton malheur. Nako lingate bat batona Alexis Tambo Mwamba na yo, malgré yo trahir, malgré yo tekimboka, Alexis Tambo Mwamba na yo, le choix est clair, Félix. Le choix est clair. Bazo pek, talanga za flic, hein? Licencié en criminologie. Na sala na demiab. Na yebi mingi na Congo. Je travaille avec na réseau ya bato solo. Nazana batu na service c'est un renseignement français, service secret. Il y a France. Service secret qu'on a aux États-Unis. Na UK. Service secret na Vatican. Service secret na Mossad qu'on a na Mboko babengi Israël, ba Congolais, ba Zakuna, ba comment ba nationalité wana. Tosolaka na ba ngabi yo bimisa mutu. Eloko ezate nzambe no zana bomoi. Lelo Congolais congolaise. Kinois kinoise bobima. Direction GLM. Inyenzi, Ibimanuka, Hippolyte Kanambe. Toko bengo Kabila te. Kabila, eza komba Laurent Désiré Kabila. Ozo bebi sango. Kabira, bozwa Kabira, alia pau, ale kambeka, pe akacho. Bino boza na ville ya Johannesburg. Ba bobenga kingalobi, ke mokonzi na bino, aza mokonzi nanga te. Mokonzi na bino, aza na bezwe nanga. Zoe Keba. Na okuta na yote. Je ne suis pas corruptible. Oui. Je ne suis pas corruptible. O nzamba pesa kange koki. Po Bible lobi contente toi de ce que tu as. Si tu as corrompu certains Congolais, mais moi je ne suis pas corruptible, Joé. Je lutte pour la terre de mes ancêtres.
la RDC que Dieu nous a donnée. Zoé, je ne suis pas corruptible. Petit aux bodyguard, il y a juif au Azana na Zoé awa. Batindio benganga na kuta na Zoé, na na besoin kuta na Zoé te. Donc bolinga ki bobo manga. Nga bobo manga te Zoé okufa liboso nanga. Jeannette okufa liboso nanga. Kabira Joseph Hippolyte Kanambe okodaye liboso nanga. Félix izo ba disposition boya confinement na Gombe. Bobo ya confinement na Gombe. Likambo ya caméra yo ba bengisi distraction. Caméra yebi ke balingi ba bareyo. Na sala ke monsieur pa papi gene na lobaki nini. Alobi ya bayeyo. Caméra yebi seki Joseph na bayeyo. Joseph alobaki na ko répondre yo. Réponse ango yango yo. Réponse ango yango yo. Ba bato distrait diaspora o yaza ko le ko la musa Congo. Po mwinda ya Congo eza diaspora. District diaspora na makambo ba bengisio na procureur kuna babeta yo mukatu Félix na lobi ngo 3 fois soko tiki confinement les 6 les loti les 26 okufa e bana kini botika confinement wana te confinement na balingi ba omoni premier pillage ba victime na zaina kini victime ezala ki Gombe deuxième pillage ba victime ezali toujours komi na Gombe. Alors, balingi ba batela ba ambassadeur, ba batela autorité nyonso, et tous les Rwandais ba vandaka na commune ya Gombe, après ba betio mukatu, Congolais soko lingo bima, bokuta na ba arme mususu na bokuta na ngote. Bokuta na ba arme mususu na bokuta na ngote. Masase ko lele ya ndenga osaka na temba la moba ipsino, tambo mwambazui pouvoir. Tala, janti ngobila, banaki na pesi modod, opération te ibandako. Jamtingo bila alia pa wale kambeka kachwa. Batu nyonso ba soutenir Félix et Joseph Kabila balia pa ou bale kambeka ba kachwa. Mtala. Soki Jean-Pierre Bemba za na Kinshasa bo signalé à la président. Mwana mboka Martin Fayulu à la président. Muzito za la rané muta Joseph. Mwana mboka Nakatanga Moïse Katumbi Chapwe za la président. L'air est grave. Makambeza ya kobeba. Balingi basa la coup d'état. Coup d'état zo se préparé du 6 avril au 26 avril. Bozo monango le 6 avril, la mort de Abiyarimana. Le 6 avril, confinement et bandit. Le 6 avril, babengi si kamere, eza azarte. Nabino ba nanzambe boyebi ton walobi 6, eza 3-6, 666, l'ennemi s'est levé pour détruire notre pays. Mais il ne peut jamais détruire notre pays. L'église est là. La puissance du Saint-Esprit est là. Le Congo ne sera pas détruit. Le Congo, c'est la terre de nos ancêtres. Toboyi coup d'état. Toboyi coup d'état. Naboyi azali mwana mboka. Malgré il a trahi. Balobaka le lin, ça, c'est l'avant famille. Botelema le 6 avril au 26 avril, balingi basa la chilombo coup d'état. Naza flic. Criminologue. Congolais telema. Chilombo kema. Chilombo longwa na ntele zonga na cité ya Oya. Solola na ba américain. Solola tana sasungu esu. Longola. Ah, nzambe na lola. Mwana mbalo na ebite soka koma baba, soka koma vegle, soka koma ndengeni na ebite, soka zaka mama. Tiena mkomprende mwane, soka lume uto. Mama Marta, kwena bwa kuambila mwane bani. Katuni machiani. Katuni meswani. Katuni mvwani. Mama Marthe, ambila mwane ba. Ba Rwande ba so kumushipa, kumushipea. Balingi ba bomelo mwana, chiseke di nena kukusi katrate nena polite, mikuwa nena ekomi pusierte. Bana kini, chango, mwamba. Bo telema, bo biboke nena na nino babengi, jelem, bo kangafel, Joseph Kabila. Ali apaw, ali kambeka, akachwa. Confinement bachali binoza ezali mascarade ndenge basalaka biso combat ya Liforeman le 3 octobre 1974 combat Liforeman nzoka nde bazoki ba médecin nyonso bakendaki na combat ya clinique ngalie mana université ba vacciné ba malade sidé bandi. Alors ndenge pe balobi confinement le 6 avril la 26e anniversaire il y a génocide à Rwanda. Au lieu de le 6, il y a le 7 avril au 17
juillet, 3 mois et 10 jours. Nous avons ba boma à Biarimana le 6 avril. Alors, na espace ya le 6 avril au 26 avril, balingi basa la coup d'état, Félix. Ah, on a ebisio, nga sala na présidence. Ah, on a ebisio, na sali mabe. Ah, on a yi, na kebisio. Est-ce que nga na zali tribaliste le kolayo? Nga na sala alliance na Joseph le kolayo? Na sala alliance na Kamere le traître le kolayo? Mais tu es un Congolais. Na ko lingate makila ne tangaka kaboye, ba Rwande ba zonga. Je n'accepterai jamais ça. Ce qui est Congolais, moi, c'est patriote. Aza nationaliste, aza na Kinshasa to na diaspora. Ermoto lo bakango ezakanda. Mais ne telemi pona kolobake le 6 avril congolaise congolais kinoa kinoise bobo ya confinement. Confirmé zate na Gombe. Tous en Afrique du Sud confirmé zaka na Santonte, eza Afrique du Sud mobimba. Na France confirmé zamboka nyos. Na Congo ka kezala na Gombe. Esika ba institution ezali, ba Rwanda bazali. Ambassadeur Bazali, aéroport wana ba bolokanisi yo kangi ango zoe wana bimakit azali mboko azo contacter ngali soli na solano zoe yo le yo kangi okangi ba frontière zoe azu avion o ya tembe beta na YouTube 100% info TV okomona zoe na petit porteur azu avion azali awa pendant que balingi basalo coup d'état Félix bande ko nanga na sukisi o nyoso akozwa video. Attends, nous avons na YouTube, na avons dit que nous Ezali dit que je n'accepterai pas que Félix soit renversé et que les Rwandais reprennent encore le pouvoir. N-O-N na majuscule. N-O-N na majuscule. Bana Congo botelema. Confinement to boyi yango. Premier cas, le bac est Foste Futika. Azane nangote. Et na pesi mise en garde na mutumo kazo derangenga. Azo dérangé nga pas distrait nga. Keba na yo. Diego Lola, na ibi makambu na yo na ya fami na yo keba. So ki fami bandubula bazo benga yo poko sakangai, keba. Na bino pe fami bandubula, keba. Nga zo bunde la mboka na yo bunde na makambu na bino talinga ite. Botindi Diego pas distrait nga, bo keba. Diego oko regrete. Na oko regrete. Mawa mingi. Mawa mingi. Félix balingi basalo coup d'état keba. Likamba bomba katende ndeko nange lise lianga. Naza mosali na nzambe na ko fingote uzan ndeko nanga. Me bazo sala Félix coup d'état le 6 avril le 26 avril. Gombe kozala quadrillé ba quadrillé yango ba encerclé yango balingi basala Félix coup d'état ndeko nanga na lobate. Yo za mwana mboka baloba kasoko moni ndoki belela bo la mukaboyo coup d'état salami na Kinshasa o Félix Akimi o Félix Akufi Alexis Tambwe Mwamba président Sénat zu makambo pas de confinement changu Mwamba Lukunga Bobima direction kinga katite azana GLM Joseph Kabila Lia Pau ale Kambeka akachwa ezalaki wabino mwana mboka talaka bisika pe na vandiawa bato batonde linga yawa donc mawatro ezagi wabino mwana mboka molobeli ya mboka ezanga totelema la coup d'état. En tout cas merci ya mingi nasuki na quartier na vandi na complexe eh? Lokola ba complexe tozo bima pete. Donc yango na vani nanga na complexe. Na vani na complexe mindele yo mtu finga nga na Lyon. Te tala bisika na vandi. Na vandi confirmé za na Kinshasa. Eza na Afrique du Sud. Mta bi mate. Diso tozaka na porte moko lokola o moni mon fleuri o koti kaka esiko zo kote esiko zo bima. Donc ah bazo tambola na bana mindele. Donc na quartier na vandi eli complexe. Ezaka ba mindele na ba mindele. Nga na zana nga wa tovai na biso na complexe oyo nzamba sala biso ngolu. Na pesi merci na nzambe na le roi di na king ya king ya Kivu na pesi yo merci. Ba msu wa kutu na king ya Kivu azana ni boko yeba yete donc mwende ba mdele ba wakima na makolo wa kartinga na vandi ya ngoyo ba pesi nga na wambote donc kartinga na vandi ya ngoyo.
Bishop Elisa vandaka wapi quartier na vandi yango eleki Montfleury eleki même quartier basala na pembeni ya papa na biso papa na biso Jean-Pierre Bemba et Jeannot Bemba quartier asala esika zalaka wana na GB basala quartier moko ya couleur soki jaune boy nga na vandi yao na kachao confinement na vandi nga calme mais nazo bundela mboka na vandi nga calme nazo bundela mboka pour l'amour du Congo je ne me tairai point pour l'amour du Congo je ne réponds du repos petit au vaina lille nabo otanga kombo no pona salayo oh ozo souffrir en Afrique du Sud je ne souffre pas nazo bundela mboka mais nazo souffrir de nazo souffrir de nazo très bien en Afrique du Sud nazo souffrir de nazo kimia na mboko yo tala kache na vandi Petio mo obeli bil omoni obe na sala obande ko bolimbisanga po mwana moko na Lille alobaki ba bêtise contre nga alobi nazo souffrir en Afrique d'ici je ne souffre pas na vanne na quartier Mindele donc na quartier tokoza na ta di noir plus de 400 blancs bango ba bimi na poko na banda ku confinement bazo tambola na ba quartier nga na vandi quartier Mindele na Mindele yo okota ndere nini olukanga Il y a un mingi. Il y a un mawamingi. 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 Il y a Pasteur Léonard Kabunda. Il y a un mitanu yango homme de Dieu. Na bonanga Félix Babomaye na Joseph. Confinement exacte. Banakin to boyi confinement. Botelema, to boyi confinement. Nga musali na nzambe na ebisi to boyi confinement. Bazo préparer ba boma Félix. Merci, to kuta ni mbalasima. Congodialogue.com